mbote place batumi bande kotu bazwami ba congolais eza bino molobeli eza kuku so lelo na ye koloba ezali pona makambo ezoleka na mboka na biso makambo ezoleka na kati na biso makambo oyo yoki na matoyi na biso epesi kanda ya danger message na ngai eza pona biso ba résistant oyo tobundi tozobunda totia mitu na biso na anger oyo tochangea même ata baprofile ya bilongi na biso te na Facebook donc tozokourir na ba danger oyo eza ke non vie na biso lelo tozaka sur liberté tokoma kotambola ya keba keba pour nini on ne sait jamais. Mais, tokoki kolinga te bitumba oto bungi pana bazane na bazane tokomanga na suka bitumbo yo mutu moko atelema pona bebisanga. Na kolobela mingi te pona 7 points ou 7 propositions ya monsieur Honoré Mbanda Zambo. Papa la biso ou biso tu respecta kana bitumbo. Oui papa la ksa biso occupation. Mboke zo kipa occupé papa loba to comprenant to telema to loba il faut to bunda. Mais soki ore bobine ba vidéo na ngakala. Ona ko sala pona monsieur Honoré Mbanda. Nazaki koloba na bi jour papa Honoré Mbanda a ko telema a devier na bitumbo. Na kotele melaye. Na kotele melaye na dernier fox. Ti akobunga. Bandeko. Bitumbo ezaka pona Honoré Mbanda te. Bitumbo ezaka pona parikote. Bitumbo ezaya mwana tu ya Congo. Oza conscient ayebike mboka na ye nde kei. Alors ba vie wana batu ba koti simboka oyo na lokolo na sapato ezali lelo eza ba Honoré Mbanda monsofi yende amemaka Museveni kota mobutu me biso ta mutu na bitumba tolobi ke non tokosukola image ya vie wana tobimisa ve musantu tobandi ko bunda tina ba biso to bebi sa ba ministère na biso awa ba longola nga na église because ya ba injir we bi maka contre sans rival to benga ba sans rival ba kolabo to benga ba bishop élisée ba kolabo to benga ba boketu ba kolabo to benga ba tubo ba kolabo parce que bango ba lobaka ba kende ko soutenir ba opposant. Honoré Mbanda afinga batuana finga batuana abimisa bango ba kolabo bale mbongo lelo sans rival awa na jobu mutatomboli azongisi komba alamusi susu peuple azo sala mobilisation ya kozongisa komba awa isa ba sans rival ozoko pon malgré tout na bit bokolo bao okomisi kondima ye non na kondima musala ye azo sala na mboko yo Afrique du Sud. Mais oyo Honoré Mbanda ko sala 7 points soki 7 propositions wana et la kisi déjà que non Honoré Mbanda aussi ofukami nakati ya bitumbo. Banda Honoré Mbanda abanda bitumbo 2001 c'est Honoré Mbanda kanga bi mwana wana za na pouvoir kombone ipoliti kanambe. Mais le Honoré Mbanda ye kozongisa kombo alobi ke kombo ne Kabila. Ale batu mususu balobi Honoré Mbanda sali discours wana pona mindele pona oni. Mais il fallait Honoré Mbanda kono sali discours wana oni. Na Facebook. Ayoko sali na Facebook po abi ba Kongole ba Rolanda ye. Ba discours ya Honoré Mbanda nyo sole kaka na Facebook na oni te. Soka tini mukanda atinda ane na oni.
Mais na discours na ye alobela rande biso ba congolais a la kisa biso kombo mwana na kanambe et puis résistant nyon surtout soka lobi kombo ya Hippolyte Kanambe te alobi Kabila to lo bakaye ke non azimbongo na kokene na ba exemple Boketu wa yambo aloba lobi to fungole li ba opposant maboko ba ya ba rejoindre biso to sangana. Mais ils ont apparu Konde et la Moussa Makambu Boketu a premier ba collabo. Bofinga Boketu collabo, Bofinga Boketu collabo, Bofinga Tibotina caméra cachée et que le caméra Boketu na ba business na ba fait na ba fali. Na lobite bondi manga bolo ba kenono na songeli Boketu. Po bo finga nga musicien Swede, oui na beta na Swede, Boketu a la forme président ya Swede. Mais na combat toi ba mité. Mais na lobby honoré mwanda a bimisa batu na e ba finga Boketu butuna mo ike non aza kolabo po na nini andimaka ko s'associer na ba rassemblement. Mais lelo honoré mwanda ye wana a e ko sala discours a lobby ke non a fungole li bango maboko sans que non a consulter résistance. A lobby atindi CRNC na ye na atindi apareko. Est-ce que biso toza bat apareko? Ba mwali mileta baza bat apareko? Ba chéri le commando baza bat apareko? Eh? Baza na si RNC? No. Donc résistance moutoumo pote ke non a cause wa au devant ya kosa la li kambounaye sans que alobela alobango na kacha résistance. Biso toza na résistance to lobaki to kobunda na résistance mais na modèle mususu mais ezate ke noto bunda na sima ya Honoré Mbanda a ko décider pour na biso parce que Honoré Mbanda a bomana na ye a mona na raté biso nde to mona na ka na terrain osa ko pole Honoré Mbanda na réalité bande ko nangai aza na droit ya ko pesa même opposant wana proposition te parce que opposant on a là nous baleki Honoré Mbanda na courage Honoré Mbanda a sala ka ba vidéo mais mon na na terrain te Honoré Mbanda a bisa biso a bi place Kanambe alalaka place Kanambe asumbaka place Kanambe avandaka Honoré Mbanda a bisa biso lobi ke non aza na 5e colonne oyo ke non ba docteur Bazali un jour ba kobima ba ke ba tepe bombe bazongi Honoré Mbanda. Honoré Mbanda ayebisa biso lobi ke non toluka ba leader ya ba mitu oyo bazana Congo toluka to soutenir ka bango mais combien de leaders combien de batu bana Congo to sito pesa na pare ko menan ba benga bango teti lelo nanu ba benga ta mutu moko te na ba to pesa na kin. Le loto so ba problème ba tuno abiso ba bia ba escro boko sa biso mutunya so to pare kwa e biam. O so pa. Honoré Mbanda banda akota na se ya mai, Honoré Mbanda na bima aboma tangolo mo kote. Bande ko langa. Honoré Mbanda banda e ba place Kanambe avandaka, atikali ko bomata puku ya lupango Kanambe te. Allez, bou, subitement, tout le monde a dit Honoré Mbanda bimi. Liboso na na pesa ba opposa wana nini ultimatum ba bima na kati ya ba institution. Mais ba opposa wana ba yo kayete. Lelo Honoré Mbanda ye alobi na bango lisusu ba bima. Tosa ngana tosa la dynamique moko boye. Bande ko langa nani azoko sa nani. Honoré Mbanda avant à côté on a luka ba opposant na ba solo là il fallait Honoré Mbanda di sabiso 5e colonne ke wapi ba sodo ba bimisaka John Tshibangu o ba kimisaka John Tshibangu aloba yango bo nazoko sate boyebi aloba ke no ba soda na ye ba tunaende ba kimisa John Tshibangu ba benga ye abenga ba ngabi a bo le tsaye bo bimisa ya kende mais le lomu tutu ebi ke John Tshibangu c'est un collabo frère nanai. So bino bana poto bozo bolo ngolo ba makambo te biso to kolo bango parce que tchali ba mutu na biso anje Honoré Mbanda ngabe bisa komba na biso ali ngati ka biso to tika en exil
il faut te dire mais là y est toi misaïe que non on aurait un bazar à menopole y a colombé là appareco non résistance on s'en va pas parce que résistance et ça t'es depuis sur tout orange appareco te route à kuna te longwa pour na lokuta mission et ça là qui te démolit to baby ça Valère a tissé Kedi, na famille naïe, na bo posa, pour ni tomati son oreng wanda renier, mais to sali a moto soukoli onoreng wanda ma boko, to bimisye sain, to memi onoreng wanda partout, mais batou babo yé. Balobi keno aza terminator. Si kobo e bisangai, na ba opposa wana o peuple a sa timbel bango baza bescro, na onoreng wanda o peuple a ebi aza terminator. Banani sikoyo bakoye bisabiso ke non bako libérer Congo yango moni tous les jours na lobaka na lobi résistance toza na posa to bimisa leader ya jeune waza na makila ya bitumba oyo ako conduire résistance ti na porte ya bagarre on est prêt ya ko bagarrer na kati ya bitumba oyo okopo ndeko na ngai. On aurait un bandabi no moko bo moni yenga salim discours na ye bolimbi sangai mais botali santé na ye assez akoli. On s'en rend pas. Mutu na ba ajo na kosa la pebere pour ba mémoire qui maka. Na si mutu a salé les discours ou aneko sa la chef à bureau na ye ou akoma vice président akoma chef à bureau na ye ou akoma mikolo ba benge sindi leke donc ya a salé la ke ba dio. On s'en rend pas. Alors frère, ce qui est au lingi bitumboyo, il faut honorer Mbanda à Longwa, à Tikala, ancien père et à résistance. Pour nous, nous avons un ancien père à résistance, il faut tout le cas résistant. Tout le cas, Moutou, à côté de Maliboso à résistance, ou à côté Tamboussa résistance. Parce que Tamboubo Ketchou, à l'Obaki, tout ça, nous avons un opposant, Bissoto Benaka, Boketchou, collabo. C'est que honoré Mbanda Zali maman ya ba collabo azaki ko sala musala ne banda kala to ye ba kité mission honoré Mbanda Zali ki a divisé diaspora yango honoré Mbanda lelo aye na date ni le 16 décembre discours na ye o ya boya peuple abima ezalaka le 16 décembre 2017 alors ba que no peuple ko bimate opération amukamate. Lelo lisusu anga distraire biso toko makoswana likola makambo afungole liboposa maboko apesi cette proposition. Cette proposition wana yo bino bokanisi boposa wana bakotika ba bien na bango bakotika bomoi na bango bakotika ba famille na bango ba passeport bazua o voyage na bango na ba famille na bango po bala ndonongo na mtaboma na samai. Hein? Ona na bomi atango lote onore mbande pa opposa wana abangisa ka bango te. Pour na baebi ke non apareko ezali na ngoka ka koki vide o ezali mafinga o ezali ka ko finga eloko action ezate to zali na apareko banda kala nani asi ayoki apareko ezali action na kin pour na kiti ya bokonjeza na kin même na Belgique même na France apareko ezali ni na pas wa match na ba conférence et c'est libérer Congo. Eh papa to lo ba vérité nga lo ba na lo ba vérité soki boko boya nga o ko finga nga boye ba kenona ko leka o so pa parce nga la rabongo nga na mtalumbe lumbe o pa pa o sali vidéo fingi na ko yela yo et puis tant na yela yo ba kenon eza danger to solo ba vérité pona Congo eza mboka na biso roza congolais de kolanga nga ina telemi pona lo ba vérité na sauver yo. Il faut honorer Mbanda à démissionner na poste na qui perd wana soki nini na kati ya nini ya parti na ye bolongola ye asa kolabo boluka batu mususu bo travailler na bango ozo pa parce que a parler comme le alliance ozo pa ya refondement mais biso to lobi esa appartenance de la résistance kolabo ozo pa appartenance ya ba résistant kolabo ozo man. Bakye ko kosala sou mouvement na bango moko bo ya marque moko bo ya CNS batye ba viona a soki o tundu soki ba viona ba mpuila ba viona kalakala ba opportuniste basi ba sangisi bango balatisi bango mwa nini wana ba teos basi ba prepara ki ko kendo sala na Bruno Tshibala ba tente o ba bon na lobi ango passe ngai ne na bo pe na munoko kwa
soyo bimi yo kasi yo nani obima okutana okapwa okukutana parce que tango biso to lobi unité pour une nouvelle république batuboleki bo bandi ko loba n'importe quoi n'importe comment okapwa ale onon bana yo wana lekiti bo le kabolo bat sui pour honorer mon amta lobi nana rotika honorer mon amta loba ami ma na buzoba nani wa to côté le melayeti na na dernier souffle on comprend honorer ngwanda bana obandi bitumbo na ba promesse opesa ki biso ko libérer Congo ko libérer Congo ozana batu na yo tisikoyo oyé ko kitsa maboko ko panza maboko lobi bato yo fingi pendant 16 ans olobe fungole li bango maboko po abaya papa na respect otoza nango po na yo yeba ke non a partir kaka ya le 16 décembre 2017 tozo considéré yo comme le passé alors to komi ko zuwa charge ya Congo biso moko bande ko nanga bobima na kati ya combat boloba boza ba général ba colonel ba commando bandeko boza mibali oyo bo sinyaka tokokufa po ne kolo tangu ya mobutu voilà to sana posa na bino bozwa le devant ya résistance boluka résistant ezonga momoko passe honoré ngwanda mission na ye na résistance ezala ki division a diviser résistance a diviser combat tokomi kolobo ba taliban Oba nini, oba tu ya ngwanda o nini, yango wana esala keno kabila avanda. E a partir ya lelo, ifo kolongola honore ngwanda na makambu ya bitumba oyo. Pasa komi danger po na peuple congolais. Azalaka deja danger, aboma deja congolais, e lelo lisusu aye, le même les 16, o ya pekisa peuple abima, le même les 16, a zongi lisusu, pona loba ke no peuple abima te le 31, o ya sali ezanini, ke bo mobilize peuple te ke no abima, po atindi bino abi, bo mobilize ba tutuna ba Italio, Etats-Unis, pona réconciliation wana, o ya ba opoza ba koutana, ok no, eza faux, to si to sale loko wana tinda biso to ke no mobilize na king, to zwa ba responsable, to tinde la ye abenga mutute babenga bangote e bongo atabo mobiliser a osani veona na santene bo moni asa lembi asa fatigué mai ese lembi siye na sa mai lembi siye ozaba na komba to manka tiseke dia e bongo no rengwa na se to manke esani biso tout autant sa mando ko finga tiseke di mutalo batea okopon. Alors, je crois que nous avons fait un lobby, nous avons fait la place, nous avons honoré Ngwanda, nous avons fait un collabo. Nous avons fait un collabo, nous avons fait un collabo. Vous comprenez? À travers la Kenge Wadondo, mission est qui l'Alissa diaspora pongi à Bamorné. Vous comprenez? Tu sais que dit, Azala qui pona l'Alissa biso pongi à Babébé, honoré Ngwanda et Kobeta biso pongi à Bamorné. A monito ito la musabino, a zongi lisusu na meme pongi, a beta bino abama omne, apre lobi, toko makolo bako, honore ngwanda tandela ki bango maboko, babo ya kiko ya, honore ngwanda, toujou po anini, a monia nga sila, eske honore ngwanda zana menopole ya kupesa batu ana proposition, honore ngwanda ana basodate, ana batute na kini, to verifia yango, mutute, waza wapad, alors, bana Congo, message on a pesi bino. Le 31 décembre, à partir à le 20 décembre, lobby. To bandi, système, y a désobéissance civile. Botelema, bato ba kende rabulo, bo kende bouloté. Si départ y a kanambe, parce qu'on aurait mandat lobby. Comme on a le 31 décembre, il y a 3 mois. Donc, on doit appeler ce canal de glissement. Alors, il y a 3 mois. Si on a 3 mois, il y a un rendez-vous pendant 2016. Qu'est-ce qu'on a un soldat? Il y a un canal de glissement. Tirez-le. Banda 2006. Banda 2011.
Oh là, le bateau qu'on met dans la canne, nana basoda. Tire le soki 6 ans 2017. Aïe, les sous salobio, na 3 mois. Est-ce qu'il faut mouton dit mes fois à fou? Mouton dit mon heureux, mon fois à fou. Na 3 mois, barbengala. Na 6 ans, à bengani canambete. Bandaya comme président, ya pareko 2006. A sali deux mandats, à bengani canambete. Na 3 mois, à bengala canam. Donc, c'est le bon opposant, on a. Baza très fort. Donc, Kodongola, ya Kabila, il faut honorer le mandat à Sanganana opposant. Mais pourquoi nous n'avons pas fini par opposant? Pourquoi? Si on a dit que nous faisons Sanganana opposant, pourquoi fini par que Félix Tshisekedi a qui 2 millions, et Tshisekedi va payer 6 millions. J'aime Valle, oh, va payer Bango Boy. Oui, j'aime Valle, oh, boy. Honorer le mandat. Moussala, Sala, qui n'a pas réco, et Sala, Kakalokuta. Botala. Eliezer yona bo finga ki aye kuna bo salieni Daniel Sampou aye afinga honoré Mbanda lobi ke no aza petit messi. Oui, le loto confirmé ke no aza petit messi. Ponani Alimi asa rabaissé. Ye il fallait Alaksa ba opposant ke no aza trop fort. Vous comprenez? Alaksa ba opposant ke aza très fort. Aningi sata ki sasa mukie. Ndenge ba fapla, sori ba fapla, ana ba lobaka. Bakoma ko reklame, o biso ba to atake boy. Biso ba to atake boy. Siko honore mandat a reklama nini. Mwana semi atinda ikutu mode ordre. Ya boposa na ba sangana. Eske nana to sakem. Ye honore mandat de ba to sam. Alingi kaka ke no, wane zali faso, azo bini sa boposa na mutakala na bango, ke le 31 décembre le kwe salate. Message na boposa, boyo ka honore mandat te tente. Boyo kaete, bolimbi sanga sona be atente. Parce que bouke chikuta lo baga za mangobo. Oko pol, pol ani, moutou a lo baga sa la action te. So ozo loba, osa action te, mbala mou ma selwe sili. Oko pol, ba neko nama merci. Bo kabo la video. Oko pol, bo kabo la video oyo. Zamba pa mbola bino Congo tokolonga bana king message za kaka moko le 20 ko banda lobby ti départ ya Kabila désobéissance ya danger aux soldats laissez encore pas ti ba okima au moni rwandais bukai merci beaucoup journée madame. Ma bonne fête, n'a bien rien surtout. Mais, tu as fêté bien, pourquoi? Tu as un affront. Tu as un affront. Tu as un attaqué. Alors, et là, on a dit, tu as fait une vidéo, tu as fait une Facebook. Tu as un conscience. Au moins, on aurait un mandat, tu as un espoir, tu as un libéré Congo, Alors, ce qu'on aurait un mandat, elle a dévié. Biso tout, ce qui te lobby, tu as là qui est. Tu as un joueur, chaos, tu as un que non, tu as stoppé le combat. Alors il faut que tu vas télé, ma balle au belé vérité, que nous combien on continue le roi Abisso. Tu télé, mais on aurait un mandat dans la dernière Fox, et puis dans ça là, ils sont sur vidéo, sur la télé, ils sont au caca coléka. Je ne sais pas si tu as un mandat. Je ne sais pas. Akobunga. Parce que appareil, coqui vide. Et ça, voilà. Ngongolo kaka, et ça, on est l'autre, ma kerele belé, ma finga, ma talate. Parce que yé moura benga, ba posa, na ba chia, ba vlof. Mais yé moura yé, le bion, na fungoli ma bouk. Na ba vital kamet. Ou fungoli ma bouk, na wana. Moïse Gatou. Ou fungoli ma bouk, na wana. Mais ou finga ba mout. Ou le ba vital à la Rwanda. Moïse à la Zambie. Mais il faut pas nanan, ou na koluka, ba mou bosolou la. Ou moni, hein. Ou zé botou. V, Black T. Coloca un solo batte. Donc, vana poser. Tika bisote sa msala. Oboya ki ango monyo soukia. Soko zaki maele, ndenge menace zaki ba panza pareko. Il fallait pas otika sindi le kera conduire en erreur. Il fallait pas. Il fallait faire la vélo tani. Madame n'a perdu sindi le kera. Mena tika na moufouman anga. Mais on l'ignore perdre battu tout. On le bien pareco ya yo. C'est quoi comme au sein à que non au coup t'as un opposant. Non moi au titre de l'un zélan.
Bananeto mona na kombo te oso pesa pesa ba ba oya ba ndamu no liya ba bonga biso neto o baby sa ba vie na biso na kombo ya biso misa mutu na kombo to ko tika yo te o sa biso a bêtise oza ba alors bo limbisa nga so na tena ki ba proposa bien te bande ko na bo limbisa pa seza makamba kongo kongo pesa so kwa liboma na kanda mokonzi na ngai limbisa ngai so mona tena ba popo mabe cordo bo limbisi mais oyo sikoyo na solo beta ke kuku na kati ya résistance ya parti politique te kuku pena na résistance eta ke congolais nanu bozonga lokwa eta ke congolais mais na kati ya parti politique na na sima ya leader leader bofingete pasi atindinga te ekuta ningi makambo te mais nga moko kaka na colère ya Congo vidéo ebetami merci beaucoup.